Comme Mephibosheth, mon handicap était une barrière pour mon entrée au palais. Mais à cause de l'alliance avec Jésus, j'ai lancé au palais. De tous les temps et de temps en temps, avec cette alliance, je resterai co-héritier de Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus. Kola litama ta monyo soma kanisi pe kolela ngai kokolia ya pasi kola ta ya pasi yo kola la kute pa ya bato papa ekize koma kimbeto na ngai. Bonjour, bonsoir Balandia, Rosie Mochopi, partout dans le monde, ils occupent l'air, ça dépend air, écoutez les bino vraiment. Na analyse na ngai batbalingara vraiment Rosie Mochopi nazo peto la bino na peto li bino ba abonné na biso to la mka abonné bazo mata ngana bino kole serré na otika bino te bo s'abonner bo tchaka ba commentaire bo emaka pe bo tchaka ba j'aime batbolingara Rosie Mochopi batbolingaka Sambusa Télé TV bo s'abonner parce que des chaînes on les enga. Si vous s'abonnez à Rosie Mochopi, vous s'abonnez à Sambusa Télé TV. Et ça a vraiment bien ma case. Bande qu'on a vu le mot bon dans les réseaux sociaux, kola mkamakamwezo créa maka, kola mkamakamwezo bimara kaka. Lelo yo prophète o eko bima o yo ayako lo bakie Pierrot. Eh yo bon on épée, yo bon on a dit merci, yo bon on a tonton Loulou, puis comment on nini. Bande qu'on a ngai. Au moins, il y a un peu de temps pour l'église. Pour la makambo à boy. Et tant que vous avez Moussa Nzambe, a communiqué, na mon ziminaye. Les lots qui Pierrot Ndombas, aza artiste mon bimba, au monde ati mon bimba ebi. Et tant que vous avez un message, il y a Pierrot Ndombas, pasteur Nanga, ceux qui soit déjà prophète. Numéro Pierrot eza na wana ba chaîne belé lelo to bengi chaîne nyoso bina na za obengi obina na poster numéro ya Pierrot Ndombas yo za sir ke ba bombe le numéro ya Pierrot Ndombas. Est-ce que vous assure que ba pese numéro ya Pierrot Ndombas te? Pourquoi si vous avez un message on nzamba tindeli bino il faut boya ko tande yango na réseaux sociaux? Pourquoi lelo Pierrot Ndombas sera le bi akangi soit porté au plainte au CP là yebisangai makambo yango to osonga kana makambo ya prophétesse o yaki pona sila o yaki pa mam si sila azu prophétie am de kona biso sila po aluka abenga ye a préféré aleka na télé po apé sa prophétie monde ati mobimba ba mona yango ba yoka yango eza kitoko te. Nana yebisi yo ke lelo so sali prophétie o leki na TV o sali émission po loba po na Pierrot Ndombas yo kati ba fan na Pierrot Ndombas ba boya ya Pierrot ba boya été. Le contraire yo bimi ma bende si biso to sepeli na yo te oza ndoki oza mutami sala mabe oza musala nzambe te nzamba bendi yo te nzambe te eza bien te mutino kwa ngai boye opesi nga mama la prophétie deva ba tuno sur internet na pena oya na fingo ka na internet po foto ke na bino sko bongo ozi prophétie na ngai biso Pierrot nga sabonga bala amo bali mbiji. Ce qui moi ça mon a Pierrot na ba défaut oyo zoloba moi ça mo ba la Pierrot te peye bango Pierrot na bana oyo ki ana bana oboniko bomo lekisa poto mo tala bino boko ko ba vina bino so mo sa ba vina bino bo sala ba base na bino fu ba na ba koma ba star yo ngo ki ta Pierrot Ndombas a mo ba ya telemikiji oyo kango e boni boy to mo komisa bino to mo sanjo la bino to adora bino. Yo moni yo muto luka te meki na Pierrot yeba ke biso to na sima Pierrot biso ba collègue na to na sima Pierrot Ndombas trop c'est trop et comme vous zoba bon ba na mam si la bo moni succès le ke makasi ya bo lukele likam bo moni so to lulu na biso succès makasi bo lukele likam bon ça après ça ba fanatique Pierrot ba Pierrot et simba te luka vino malembe
Mususu ya yaka na prophétie o chaque ba comédien na omona ba chaque année ba comédien ba kufa yo na se pasteur so ina ngwana so Israël so ina ngwana ele ya biso ba prophétie bongo ba comédien ba kufa ya tanga na ekombo ya mutu te abande ko le ba comédien bo banga nzambe pona so mona kufa liboso na bino ba comédien. Mais on a prophète on l'été mission dans le baka ke na on aime pas comédien na on a comédien mo boye n'esprit mo ya boye. Vous devez comprendre que attendre combo ya mutu te mais yo ko tanga combo ya Pierrot Ndombas n'importe quoi wa zoba non yo prophète ta fingi yo non zoba non yo prophète mutu nzambe o respecter mi beko ya nzambe jamais ko le qualité pour appeler cette prophétie à mutu na public luka na privé. Benga Pierrot c'est là un message na privé c'est là voice au yoka mais Pierrot a qu'un respect ma case tonton Loulou n'a pas qu'un respect ah toi c'est les messages à yoka assez caranaye non na mona Pierrot ka incandate Pierrot to se escroquer bon ma tournage à ces kaka oh c'est kaka ta chopinage ah bien la ngambo les lo yo ko le ba Pierrot Ndombas papa prophétie na ezelo kuta to se pa na ngote. Si on a posté le gars 10 francs non, qui est comme le grand bateau message pour escroquer. Le nom a apporté pas comprenant. Bah peut-être que YouTube est un mot na base. YouTube est un mot na lokuta. Mais la chose vérité ça qui est mais lokuta combien belé. Ni nango. To ba biso na mneto tika binoté. On leke mission le bi pona mutu moko artiste moko biso to c'est l'émission. Tout ça c'est pas ma prophète, ma prophétesse, misusu. Ba benga biso en huis clos. Ah muchopi na tele mission na menzamba le belinga ipona yo bo. Nzamba hotel sanga pona musana bino bo. Et so mona ba leka na TV ba ndo piolo laka. O bino so piolo laka. Et sopi bino. Si vous avez un poste à vous luka likambo. Bo ke ça ngo kuna. Vie privée à muto ko tanda na TV, famille à Pierrot bazo bonisa, famille à Karama enfant frère. Ko tanda vie Pierrot, on s'en pour se fond le Pierrot va porte d'entrée et si ka va monsieur ba teki ma to ezeka au kangama. Ba fond ma to na mo pas menacer moi mbala ba. Moi mbala ba to so ba cop ne kitoko hein. Pierrot joue à kitoko hein. Pierrot ba comme makamne se fond maka. Et ça pepele. On s'en pour ça dit. Ba ninga ne ba collègue ne ba kwa kisae, ba benga sou Pierrot te pona yo, on a pour sa famille ne ba le bani. Moussala moi bala bata atoka kabanda tonga miso 6h à la muki abongami 8h abimi to 7h abimi na ndaku na ye ake ko tourner miso 22h 23h zongi na ndaku na ye cassé miso ba moment sina otile pe biloko na table boy ako lia te pour ni fatigue à tournage stressé. Yo nous savons sur ça les amsa azoba. Les amsa la musala patient ko incarner rôle. On peut se le kwane lengi. On mutamo no jouer moi mabe, on jouer songi, on jouer le kuta, on jouer pasteur, on jouer ministre, on jouer PDG, on jouer mtampusu, on jouer tous les rôles. Yo na ça facile. Ko ça musa ndeko bisa mobali. Na ça vraiment déci jamais dans un essai mon auté. N'importe quoi. Trop c'est trop les réseaux sociaux. Réseaux sociaux comme il y a somba zikida. Attends on dit somba zikida. C'est comme il y a le fou. Moutoya ça est somba ba marchandise nenga lingi. Toyo kanan. Bon dans l'exemple était papa na biso pasteur de la foi. Yo mona pasteur de la foi déjà le à l'écran la TV pour le comédien boisa. Toi le baka na mon esprit de mort ba comédien bo ya to sambela. Bon l'exemple pasteur de la foi qui hein yo sur le Congo l'internet il faut tant comme un mood on peut sa réputation à mood yo bi combien de relations Pierrot zanango yo bi combien de na famille on va compter na ye boni ba saleté busu ba boye combien de message à saleté boye ko bo banga nzambe Pierrot Ndombas papa ko tika likambo te ngana lobi ko tika yango te papa meme likole faut samba na ye. Ton loulou soki o kota makambo te tikela biso bandeko na yo il faut to samba na ye réputation mutu ba somba angote apembisi réputation na yo même si la tikaka atikaka po ayokela prophète ngo soki prophète swana mawate wana mwasi yo mobali réputation na jamais ba ko bebisi yango wana marié wana famille ba belle famille na yo. Nzambi nanga tela prophète okotake ko tchali kolesika batiaka te Sony Vemba yo soka makambo te otile Pierrot Ndombas ba petola ekana muzoba bo Pierrot na famille moi sina ezali o batala ke mobali alongoli moi na biso Sony
mobala azobotisa mwana biso lelo biso famille babengi biso bakoko babengi biso banoko batata mwasi bamama kulutu mpona mwana biso lelo yo na message oloba nini ke Pierrot soki abalaki mpona nini boye wazoba ya prophète limbisa ngai na ofinga yo mpo opianga kanda na bafinga ya mosala nzambe te me nafingi yo mpe nalakisi yo mosapi keba tia fe na nkombo ya Pierrot tia fe na bacomédien moto nyonso akozala nsima ya bacomédien nga mona ocharge na ye ofingi Pierrot seke biso nyonso totie biso en général oyo akomeka na bacomédien bokeba mosala konyokola bachaine biso minene bandorefo basala bachaine ya minene bofingafingaka bango bomeka lisusu te tomesana babesi na biso nde tomesana kosala badelire na biso tomesana nango nde bomesana kopotaka biso bopotaka biso na biso na biso makambo na biso noki ya kokotaka na bavie privé ya bato surtout na makambo baprofete ya lokuta baprofesie ya lokuta nde naza vraiment desi na yango esalinga mawa ebongo pion domasi ye mole bafai na ye bandeko nde baobenga ye esala ye ndeni mwasi telere azotala yango ezosala ye ndeni maklakla na ngai motema ya Pierrot Ndombasi maklakla oyo mobali nde moko abengaka klakla na bebe kitoko bayesi kobotela biso bomoi Pierrot akisita bomoi Pierrot aza bajara bakambo bino boloba wana a mobali ya bomonaki ete tonlulu bomonaki ete botalaki bien te bandoki bosuka mabe bokobimaka ebele lokwa mayebo bafaux prophète tomona ngo na église pasteur to prophète azweli yo message alors le moment soit plein te alors ben aussi prière esili madame to message lukanga na bureau to sola na moni lo mo boye eza mabe na sima famille no eza bien te lukanga to sola bato bakomprendre que azweli message mo boye prophétie mo boye mais ça peut la prophétie monsieur eza na église eza bino na kati église eza ndako na kati église prophétie monsieur esuka ka na église tout le monde a un jour où il y a Moussakola Sakolak. Et ça, Moussakola, il y a yebo, télémi boy, il y a yebo. Bon, ça va dire comme ça, ça peut même, mais pas eu qu'à prophète, il s'appelle non, exacté. Moi, pas eu qu'à prophétie, non, exacté. Mon tam taji pas naé. Au moins, on a même soucié si on va autour de la famille, ah, on a un maman, papa, ba bengi bango, ba yo, on a les bosso, Moussakola ni ko Sakola bino. Pourquoi l'église va tirer ce boss Sakola, ba tia moi nzembo mo beso beta point. Et distrait ba ndo kimsusu, ba kimsusu ba ba ya l'église pas ko yo ka makambu ya ba. Yo ndimi na oleka na TV pour opesa message yango pe ba bino pe na chaîne ne bo mona kili kamba bo pourquoi ko le bate couper to ko kata mona montage bolinga ke pesa la bino ba vie ton lulu so tiki li kambo te pardon so tiki li kambo ton lulu na regretter so ko tiki on a regretter faut to tia fait na yango ba o saka na biso trop ba ko sumbela biso mingi na zolo et à qui to côté exactement qui to côté ba artiste comme les to téléma na yango trop c'est trop ba ko saka so ko pota biso to téléma na makambo buzo ba boye ezo kimi c'est la biso ba fanatique na biso ba abonné ba ko ba ye biso ah non na désolé vraiment na comme na suka na okena nga musala na kena nga tournage na ki musala na linga na sala ka message au vraiment ya ki to côté lundi ya lelo na lamukila ne ka prophète wana na lamukila ka prophète na lundi ya lelo na lamukila ka prophète oyo po ikuta na kana bato ka akipa makambo te bato ka biso to kipa makambo boy kana obenga ka chaîne mo ba pesa na numéro na e pa oyeba te ya muchope prophète na posa na ki message no ki to koza wa ba kangi leba kokanga yo bazo filmer ngana to samba na mboye na no tito ke na parquet eza bien te oh voiture pio tambola na ndako pio vanda bilango pio fa buti bo pesa kana ba makambo susu na TV non bo yo kanga iko ba suba ba ko tenga plainte ngamna na jo charge makambo na désolé vraiment merci bandeko na ngai bato bolinga Pierrot continue bolinga Pierrot bolanda biyoka te mwana benga ba mabulu manzengele baza na place te bazoluka esika batia bango ka bayebana bolanda bango te ezelo ko landa te elongo to betia ko sabo twa eleki vraiment merci na lingi bino na linga bino tika na Yesu bozala toujours bo s'abonner oza jamais déçu na pesi Cédric Alois Sambusa mon boss mbote na pesi pe ba manager na ngai Sharon na Caron Okito ba décoration ya solo soki na Facebook na bango obetika ka décoration Caron na Sharon Okito o s'abonner pe wana boki na page Facebook na bango obetika décoration Caron na Sharon Okito Caron na Sharon et ça peut bien Okito bo aimé pe
bokende ko oza bafeti bamabele badécoration baza wana mpona bino baservice traiteur baza wana mpona bino nyonso bagato anniversaire basalaka yango mpe tosala ngo kaka na ndenge ya bongo babife wana ya kitoko wana basalaka yango. Vraiment merci beaucoup na ma copine personnelle Champagne Bienga depuis Paris, na PCP papa Anissé Ndombasi depuis Paris Bambote, maman Adia Ndombasi depuis Paris na PCP Bambote, Beldine Sembo ya Franki Ikongo na PCP Bambote, Marceline Kigoma ya papa Roger Doumi na PCP Bambote, na PCP camarade de moi, camarade de moi, na peso bambote depuis Belgique, Violette Dinganga kana Sigre, na peso bambote, Carmel Dinganga, na peso bambote, na peso bagnos balinga Rosi Mucho bambote, Mama Fifi Alanga, motema papa Otelo Musengo, na peso pe Yuyu Manzambi, motema maestro membo na Canada na kati ya Toronto. Na peso bambote, na peso bagnos balinga Rosi Mucho bambote. Tokutani sumba la sima. Prochaine émission, bye.